monde enténébré. Oh oui, le monde a besoin de foi. Merci beaucoup, merci mes bien-aimés. Tu as dit que thème Tozali Kolanda, Ezali Israël, signe et distraction. Nalinga le lingoloba Israël, Elembo, Mpe, bon, distraction. Distraction à l'ingala, c'est un peu difficile. Mais tu comprendre que Israël, signe et distraction. Tu le dis, Israël a signe. C'est-à-dire parce que yende mutabanda ki makamanzambe. Yende nzamba se révéla que pas inaye. Yé azali moyen humain on nzambe a se révéla qui est pas inaye pour liloba nzambe et yeba na mokili mobimba. Moi c'est liboso nzamba zwa keza Israël, moi na liboso nzambe azanaye ezali Israël. Alors toloba eke à part Israël l'église ezali. Mais l'église est au botama sima. Israël a botama qui avant. Israël a botana ina nzamba avant. Israël nzamba pona qui est bien avant. Alors tout le monde dit que tout au long d'Israël, Israël a zaki na makambo zaki qualité, c'est-à-dire oyo biso to ko landa so lingo sambela bien. Israël a zali lokola montre, a zali lokola boussole, a zali lokola guide na biso ke na bato ba sambela ki nzambe batoyo, nzamba pambola ki. So tolingi to mona makambo nzambe tolingo mona nzambe ndenga salaka e bongi totala Israël tokozwa idée lolenge nini nzambe azali ko opérer na scène moyi oyo. Mais tolobai que c'est une distraction pour nani parce que Israël a kotaki na makambo ebele oyo nzambe azali ko blâmer azali ko gangela bango oyo nzambe azali ko lingate o nkolo azali ko benga abomination. Et quand on continue na makambo wana biso bato tozolanda e tokeba lokola za signe tozali kotala ye mais tokeba soki abungi soki tozo continuer kolanda ye na mabunga wana biso tokozala distrait, c'est-à-dire biso be tozo bunga lokola ye. Alors yango tolobaki Israël azali signe et distraction. Pourquoi to ponitem oyo potomoni dépravation de mers seza mingi, c'est-à-dire batu bazali ko bunga mingi bazali ko kota nzela mabe mais bazali ko saila toujours nzambe. Tozali komona ko bomezo kota na kati église ko inanezo kota na kati église bakanda tozali komona ba poison na kati église, c'est-à-dire semence ya Caïn et koti na kati église le premier meurtrier. Ndenge koti na kati église ezali ko bebis église mais okomona bazolanda ngwapi. Ils ont l'exemple bazozwa, c'est-à-dire Israël asa exemple oyo église ezolanda mais au lieu église elanda ye na exemple à malamu et loko mabe église komi ko landa ye même na kati ya mabe to komi ko mona batu ba komi ko sala idolâtrie. Alors Romains chapitre 9 verset nango 1 ti na 9. Romains chapitre 9 verset 1 ti na 9 balobi boy. Je dis la vérité en Christ, je ne mens point. Voilà, c'est le docteur Paul, un grand docteur de la loi. Alors je dis la vérité, je ne mens point. Abandi bongo pourquoi? Parce que peut-être beaucoup quand ça zolo ba mabe, peut-être beaucoup quand ça zolo ba lokuta, alobi beaucoup quand ça teke na olo ba lokuta, na olo ba makambo ya solo, Paul azolo ba bongo. Nini azali ko lo ba tolanda bien. Ma conscience m'a rendu témoignage par le Saint-Esprit. Olandi, j'éprouve une grande tristesse. Alobi, conscience na ngezolo banangai makambo ya malamu na nzela molimo mosantu. Et puis na kati na ngai nazako yoka mawa moko ya makasi, j'éprouve une grande tristesse et j'ai dans le cœur un chagrin continuel. Paul alobi, j'ai dans le cœur un chagrin continuel, c'est-à-dire mawa tangu nyonso ezako continuer na kati ya motema nanga. Pourquoi mawa Paul ezali ko continuer na kati ya motema na découvrir la bien-aimé. Balobi car je voudrais moi-même être anathème et séparé de Christ pour mes frères et mes parents selon la chair. Paul alobi, j'allais être séparé moi-même. Je voudrais être anathème, séparé de Dieu. À cause de qui? À cause de bandeko na ngai. Donc Paul azali ko condamné bandeko na ye na kati ya nzoto. Pourquoi? Est-ce que boyebi Paul debi na ye?
Paul azali docteur de la loi Nekola Gamaliel atangi kuna donc ayebi mobeko o ba pharisien ba yebaki na kati ya Israël. Donc mutu azaki mayele koleka ye bazalaki penza mingi te, donc azaki mutu moko important. Et puis parmi ba martyrs ba chrétiens, Paul a participé na kati ya ba martyrs wana, abanda ko simbela batu bilambe, puis abanda ko funda ko dénoncer batu nyonso oyo bazo sambela nzambe, c'est-à-dire bazo sambela nzambe à travers Jésus-Christ, parce que bango Israël ba bwakaki Yesu Christ. Lokola ba bwakaki soki ba yeko kuto zo sambela Yesu Christ nzambe à travers Yesu Christ, c'est-à-dire na enseignement Yesu Christ, il faut ba kanga yo ba boma yo. Alors Paul azalaki moko na bango tango azalaki jeune pona koyeba ko funda, et puis azalaki cité na liwa ya Étienne, ya diacre Étienne. Tango bazobo Étienne ya simba ki bilamba. Ozomona. Donc Paul azalaki mutu moko ya pamba te na kati ya loi ya ba pharisien, na kati ya mobeko ya Israël. Donc azalaki mutu moko important, mais awa tango abongoli mutema akutana na Yesu Kristo. Ayebise ko zo persécuter nga ya tuni na zo persécuter ndenge nini. Ya lobi tango zo sala mabe et pas bateau na zo tindo zo persécuter ngai. Et akutana ki na lumière ankolo abongoli motema pe tango abongoli motema yoka mambazolo balobi na zo posa bino te bandeko na azo yebisa siko bandeko na ye. Alobi ndenge naza awa nakutana na Yesu Kristo me baboye kondimela ye, alors que azandeko na bango babanda ko sa ne mabe moko, babanda ko boma batu nzela moko, ko funda batu, ko dénoncer batu, ko trahir batu nzela moko. Ba frère na bango bandimela ki Jésus. Bango bando sa biloko. Mais awa tango bongoli motema azoloba nazana mawa continuel, c'est-à-dire mawe tondinga na motema pona nini? Nalingaki kozala modi, nalingaki kozala nelakeli ya mabe. A cause ya banani alobi, a cause ya bandeko na ngai pe ba papa na ngai na ndenge ya musuni. Ba papa ne na ndenge ya musuni banani. Na Israël soko lo oyoki basolo ba papa elingi koloba bazali ko sala allusion ya Abraham, Isaac et Jacob. Siko na Israël soki oyoki albazo sala allusion ba frère, c'est-à-dire tous les Israélites bana nyonso ya Jacob, descendant nyonso oyo ya Isaac, c'est-à-dire nanzela Isaac ya bana Israël en passant par Jacob, bangonde bazobenga ba frère, bangonde azobenga ba frère na ngai, c'est-à-dire banda ba banda ba papa na ye aboyi ko benga bango ba papa, azobenga bango ba frère. Siko ba oyo azobenga ba papa ba koko ya ba koko, c'est-à-dire Abraham, Isaac, Jacob na Israël les abongo. Soki oyoki bazobenga nos pères, c'est-à-dire bazolobela Israël, bazolobela Abraham, bazolobela Isaac, bazolobela Jacob, ce sont les pères emblématiques, ce sont des patriarches. Mais les autres, bango nyonso, ce sont des frères. Même papa Botier, akoki kolobane, c'est mon frère, parce que azali Israël. Na évité ce bozo landanga bien. Alors, Paul alobi na zana mawa, pourquoi? Parce que tant abandai ko salela nzambe, soi-disant, abandai ko salela nzambe selon makambo bateyaki na bandeko na ye. Ou soit makambo yo azwaki pa ba frère na ye, ba papa na ye. Ba papa ne nani? Abraham, Isaac, Jacob, ba frère ne banani? Israël mobimba, na ba o ba kufa ba kenda kala tout so ba koko ne soki baza Israël. En tant azobenga bango ba frère na ye. Alors j'allais être maudit. Hein? Nalinga kozala maudit. Pourquoi? Parce que à cause ya bandeko nanga pe ba papa nanga na musuni. Alors ba papa nanga obomoni. Yokane azoloba. À qui sont israélites? À qui appartient l'adoption, la gloire, les alliances, la loi, le culte, les promesses, les patriarches? De qui est ici, même selon la chair, le Christ, qui est au-dessus de toutes choses, Dieu béni éternellement. Amen. Alobi, bana o bozo mona Israël dans la chair. Ba papa nanga o nazolo bela dans la chair. Bangonde nzambe apesa ki ba alliance, apesa ki ba adoption, apesa ki culte, apesa ki ba promesse, makambo ebele bazwa ke pa ina nzambe. Mais leur grand problème, tant que makambo et pas en Nzambe, et ils sont restés dans la chair. Ils se déclarent fils de Dieu dans la chair. Et Paul, tant il était docteur de la loi. Lui, il faisait la justice selon la loi. Il pratiquait la justice de la loi. Il tuait tout celui
oyo abanda ko se déclarer que nzambe mutatindi ye lokola Jésus alobaki que je suis le fils de Dieu pona ba yuda ola Yesu alobaki aza fils de Dieu donc ba monaki a se déclarer nzambe ba yuda nyonso ba boyaki ba bwakaki ye bana Israël nyonso ba bwakaki ye une portion seulement une poignée seulement bandimaki ye parti a muke bandimaki ye ndenge bandimaki ye bazwaki mpe mbano na bango bazalaki persécuté par na reste ya Israël oyo batikalaki baboyaki kondima Yesu Kristo ti lelo bango bazelaka mutu na bango mususu Messi mususu envoyé mususu libérateur mususu akoya na profil ya oyo aza na makanisi na bango mais eloko bazo croire kuna ce n'est pas o nzamba kotinda parce que nzamba sa tindi déjà Yesu Kristo Bible ezoloba Dieu était en Christ pour réconcilier le monde avec lui-même mais bango ba rejeter bandimaki était lokola bandimaki était elingi koloba Israël oyo rejeter nzambe un temps elingi koloba ke ba rejeter nzambe lokola ba rejeter Christ ba rejeter nzambe lokola ba rejeter nzambe c'est que bazabana na nzambe te maintenant Paul azalaki justicier c'est-à-dire bato yo bazo blasphémer contre nzambe mais est-ce que bato bazo blasphémer contre nzambe ou bien yende mutabanda ko blasphémer contre nzambe parce que il est vrai dans la chair abanda ko sala makamno sur nzoto tangu sikwa yeko bongo la mutema Paul a kozwa lumière tangu azwi lumière abandi siko ko regretter makambo nyonso oyo asalaki abomisaki batu afundaki batu apersekitaki batu abandi sikoyo ko regretter ele ficou mesmo arrependido de todo o mal que ele causou na igreja de Deus, que ele dizia nos crentes ya nzambe na bikamwa ye abandi sikoyo ko regretter pourquoi nasalaki bongo donc nzoka batoyo baza pena bato ya nzambe nazo persécuter nzoka Yesu Kristo aza pena mwana nzambe ya solo aza nzambe alors abandaki ko regretter siko awa tango akomi abandi siko kolakisa regret na ye arrependimento na ye alobi ke eu não estou a mentir, estou a falar a verdade em Cristo Jesus, porque o Espírito Santo está comigo. Na 20 balobi boye, nos pères ont adoré sur cette montagne et vous dites vous que le lieu où il faut adorer à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne ni à Jérusalem que vous adorerez les pères. Vous adorerez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, la 23, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront les pères en esprit et en vérité, et car c'est ceux-là les adorateurs que les pères demandent. Ah balobi, ce qui n'a pas rafraîchir mémoire na yo, et où ma conversa de Jésus Christ comme uma mulher samaritana. A mulher disse, quando Jesus pediu água, a mulher disse, eu não vou te dar água porque nós com vocês somos inimigos. Não posso te dar minha água. E tinha uma diferença, c'est-à-dire différence aqui entre Israël, c'est-à-dire Israël et Kabanaki en deux. Tozaki na Israël oyo capital nango ezali Samarie, 10 tribus ezwaki yango et puis 2 tribus ezwaki oyo babengi Juda, bazwi mboka Juda, capital nango Jérusalem. Bakabonaki bongo. Siko batu mususu oyo batikalaki na Israël, na komba Israël, ba Samaritain, oh donc c'est-à-dire bato capital Samaritain, bango Samarie, bango babanda kolobake batikalaki na loi ya Moïse, o lugar onde para adorar o Senhor Deus é sobre a montanha ou lá, na Jerusalém, c'est-à-dire na templo. Mais bango na Samaritain, ba Samaritain na Samarie, babanoke na montagne bakabwani, lokwa bakabulai ba mboka. Ba mususu siko o bazali na Jerusalem, c'est-à-dire Juda. Bango bandoke na Jerusalem. Mais na tangu Jesus akutani na mwana mwasi oyo, babandi ko solola, Yesu ye mwana mwasi ayebisi Jésus, bino boloba ke le lieu oyo bakwadore ekozala na Jerusalem, to na montagne. Jésus alobi mikolo ezoya pe esi yeye déjà bien aimé,
bisika ya adoré nzambe kozala su na Jérusalem te et kozala su na montagne te. Bien aimé, soki par exemple baso bwaka montagne bisika nzambe akitelaka, oyebi ke bisika montagne eza bisika nyonso o nzambe akitela na Jérusalem na Israël. Nzambe akita beaucoup plus na ba montagne. Mais balobi kokumisa nzambe to kosanjola nzambe ko adorer nzambe et kozala su na montagne te wana mutu azolo bango Jésus. Mutu alobi ke na utie pa papa oyo bosoko prétendre ke bokumisaka. Bino boyebi ete ngande na yebiye. Jésus alobi bongo. Parce que mutu ayebi nga ayebi papa, mutu ayebi papa c'est que faut ayeba ngai. Siko loko bino bozo yeba ngai te, c'est que boyebi papa te. C'est-à-dire bozo ko adorer eloko boyebi te. Siko landanga bien. Soki kutu temple, est-ce que oyebi ke na biloko nyonso na bantité nyonso mage importante ou temple est à cause mage importante. Temple ezali eloko oyo, temple ezali eloko oyo koleka biloko nyonso. Pona nini? Parce que habitation de Deus. Ezali habitation de Deus. Mas Israël yena nzoto azokanisa ke cada dia chegar na igreja, chegar no templo, ele está pensando que está a orar assim. E portanto não quer deixar as práticas má alingi kotika ngote. Olha tika ba prática ya mabe alingi kotika te, as más obras alingi kotika te. E azokoloba eu sempre estou na igreja, sempre eu estou a orar, sempre estou a fazer isso. Yesu alobi pona ko orar. Nos dias que vão seguir, não será mais na montanha, não será mais no templo, mas os verdadeiros adoradores vão adorar o Senhor Deus em espírito e em verdade. Zomon. Donc, basolo babongo, Yesu mutasolo bango. Si ko temple kutu, babua ki yango, balobi ke kozasu na temple te, mikole koya. C'est-à-dire, que na temple, você pode ser carnal. Você está a chegar no templo, está a chegar na igreja, mas você é carnal. Tem que começar a mudar quando está a chegar na igreja. Mas as pessoas chegando na igreja não estão a mudar nada. Jesus diz, Micolecoia, não será mais na montanha ou na igreja ou no templo, mas os verdadeiros adoradores têm que ser no espírito, com verdade, que vão adorar o Senhor Deus. Estão a entender isso? C'est-à-dire que tu faut pas comprendre. Ngatem na lo babiloko Yesu mutazo bango. Si ko Jésus soki par exemple a negar temple. Soki a negar temple. Bien aimé. Yozo kende na Jérusalem ozo kota na kati ya temple. Olobi na keko visiter temple ya Jérusalem. Là pour que là est au pays de Deus. Là est au pauvre de Deus. Non. É somente uma parte que aceitaram Jesus Cristo. Mas a maioria, parte de Israel, rejeitou Cristo. Como eles rejeitaram Cristo, quer dizer que não são povo de Deus. Não são povo de Deus. Até quando vão falar que seja bem-vindo aquele que vem ao nome do Senhor? Batu fuga comprando. Si tango bakoloba, akumisa mamutu oyo. Azoya na kombo na nzambe, siko mutu ayaki na kombo na nzambe za Yesu Kristo. Ekoza su na montagne te yozo kende na Sinaï. Eu visitei Sinaï. Eu visitei o templo de Jerusalém. Eu visitei onde Cristo foi enterrado. Visitei onde Cristo foi batizado. Visitei onde Cristo foi crucificado. Tudo isso é carnalmente, meus irmãos. Não só essa carne, quer dizer, não vai mudar nada em ti. Para você mudar, tem que aceitar Jesus Cristo como Salvador e Senhor. Ponto. É isso que a Bíblia, a escrita está falando, a palavra santa está nos ensinando. E eu fondimela liloba ya nzambe, fondimela Yesu Cristo. Só que, par exemple, on dimeli Yesu Cristo te, yebaka yango ata oke Israel, ata bapesi o mungwa. Mesmo que te trouxeram água de Israel, óleo que sai de Israel, tudo isso é em vão, bazosala. Baninga nangai. Nazote abino. Jésus mutazolo babongo.
Paul alobi na linga kozala maudit. Quer dizer, quando você está a praticar a palavra de Deus carnalmente, você está maldito. É a maldição. É a maldição, c'est-à-dire a malédiction. Paul mutazolobam. Alobi na nga ozala maudit. Mas totanga Biblia, toyeba soki liloba nzambe ezoloba su na biso na nini. Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset 1. Mais il y avait un homme d'entre les pharisiens, nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint, lui, auprès de Jésus, de nuit, et lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, et car personne ne peut faire ce miracle que tu fais si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, et il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il entrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Escutou bem? Jesus aqui, ele próprio está a falar, está a explicar o que é carne. Nunca a carne vai se tornar espírito. Nunca. O que é carne, o que é espírito. Bazo solola na mutu oyo azali docteur de la loi, aquele que tinha conhecimento da lei de Israel. Mas moto oyo, o doutor mesmo da lei de Israel, ele não sabe a lei do espírito, somente sabe a lei carnal. Mas quando Jesus chegou para explicar a lei espiritual, não é carnal. Ele estava a explicar, mas esse doutor perguntou a Jesus, será que quando a pessoa já foi nascido, vai voltar mais na barriga da sua mãe para ser nascido novamente? Jesus disse, você doutor de Israel, você não conhece essas coisas? Que o que é carne, o que é espírito. Quer dizer, esses aqui estavam a orar segundo a carne. Eles são doutor das coisas que eles não conhecem. O mundo é assim, então, a seguir esse passo. Em vez de seguir a palavra verdadeira, quer dizer, entender que Deus já está no mundo, através de Jesus Cristo, o seu Filho, único, o primogênito. Não, mas o mundo está na distração maior. Moquileza na carte de distração. Bien-aimé dans le Seigneur. Baso comprendre te, moquileza comprendre te. Só que o doutor mesmo, o doutor próprio, não está a entender. Será que Israel, o simples Israel, vai entender? Não vai entender. Eles estão chamando o Filho de Deus, mas não são Filho de Deus. Porque ser filho de Deus não é carnalmente, é espiritualmente. Deus não é uma pessoa humana. Deus não tem país. Deus não tem povo. Porque todo mundo é Deus que criou. Agora Israel, ele está a se gabar, nós somos povo de Deus. Em vez de aceitar Jesus Cristo, de receber Jesus Cristo, não, rejeitaram Cristo. E depois estão a falar que são filhos de Deus. Não, para se tornar filho de Deus, você tem que lhe receber. Porque Deus só tem um filho único, que se chama Jesus Cristo, ponto. Se você não a receber, então você não vai se tornar filho. Você é filho da tua mãe, você é filho do teu pai. É isso. Bien-aimé dans le Seigneur. Na língua tu vai compreender, eu quero que as pessoas entendam o que tu vai falar. Eu não estou a desprezar o povo de Israel, mas o problema é que o povo de Israel está na idolatria.
a igreja também está a seguir esse passo da idolatria. Está a negar o Jesus. Quer dizer, eles estão a pegar magia, estão a ir nas casas dos guimbandeiros, nos macumba para servir a igreja. Mas não, a igreja não tem nada a ver com isso. A igreja não precisa do poder satânico para operar. A igreja só precisa do Espírito Santo. E o Espírito Santo foi dado para a igreja operar. Caro servo de Deus, entenda o que estou a falar. Não siga todos os passos de Israel, porque Israel já rejeitou Jesus. A igreja aceitou Jesus. Por enquanto Jesus está na igreja, por enquanto Jesus está nas nações, quer dizer nos pagãos, está conosco. O que vocês estão a ir procurar lá no Israel? Para começar a trazer aqui óleo, para começar a trazer pedras ou sal, para começar a trazer água de Israel, para falar não, essa água é água de milagre. Não. Os verdadeiros adoradores é no Espírito de Deus que vão operar. Não é carnalmente. Isso é magia, isso é diabólico. Estão a fazer perder o povo de Deus. Tem que voltar no bom caminho. Deus precisa de você. Tem que se arrepender. Nzamba zana besoin. Biso nyonso to comprendre makambo oyo. Yesu yemo kwa lobiango. Docteur. Quer dizer o doutor antigamente é o pastor, é o profeta, é o que? O evangelista, não sei o que você pode imaginar. Mas se o evangelista, o profeta, o pastor não conhece a lei de Deus espiritualmente, quer dizer carnalmente que ele está a pregar a palavra de Deus. Isso, se ele está a fazer isso, está a perder o povo de Deus. Esse povo não vai herdar o reino de Deus. É no inferno que vai. Batu, il faut pas comprendre makambu oyo. Talvez o teu pastor já se caminha lá no Israel. Talvez o teu evangelista já está saindo de lá. Mas a língua compreende que eu boia makambu oyo. A cura é somente em nome de Jesus. Entenda isso, meu bem-aimé. Nzamba lingi, batu ba comprendre Yesu alobie, ekozala susu na Jerusalem te. Ekozala susu na montagne te. Siko bino bozoke na Sinai. Batu bazokende na Jerusalem, oto visita ki temple. Oh, mais Jésus alobi mikolo ekoya parce que tango okende na Jerusalem nane kokite to kolobela ngo mikolo ezoya. O bazobela ke peuple nyonso fwe mata na Jerusalem, peuple ko mata na Jerusalem te pona kwa dore nzambe ekozala modi mbule kobeta te na bilanga na ye. O tempo não chegou ainda, não chegou. Ya kokende na temple a Israel kwa dore nzambe, porque Deus por enquanto não está nesse templo. Dentro desse templo é o diabo que está aí. É o diabo que está aí. Satana mutazabuna, nzapena na kotite. O dia que Deus vai sentar mesmo na kati igreja wana na templo wana, Bible zolo mboka nyonso, webi jure kosalema tokozwango na millennium. Wana kovanda na kati ya temple. Voici le Seigneur que vous cherchez pendant longtemps. Mais pour le moment, nano akete na temple, tant bozo kende, bo kenda ngo d'une manière touristique, bozo kende pona tourisme, mais ça pona nzambe te, mes bien-aimés. Et pona nzambe te.
Dozo kende kuna parce que mutu motei moko munena kendeki yo pe passer ozo landa parce que motei moko landaka akendeki. C'est de l'idolâtrie. Bozo kendo bunga. Foi nyonso ezo sila bino kuna. Tant bozo ya bokomo ya kote ya ba voyage. Bozo ya kote ya ville ya nini ndenge ezalaki ya Tel Aviv. Bote ya Jérusalem ba site nyonso bo voyager. Ça ne donne pas la vie. Ce qui donne la vie, la bonne nouvelle, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mutu mususu te. Excusez-moi ceux qui ne vont pas la méchanceté, mais ce n'est pas la méchanceté, et à pour la verdade. Il faut vous comprendre ma cambo. Yesu alobi yo yebia mote, oyo nyose botami na nzoto eza nzoto. C'est-à-dire, ou qui est carne ta separado com espírito. Não pode juntar o que é carne com espírito, não. Está mesmo separado. Se você filho de Abraão carnalmente, você filho de Abraão carnalmente, você Israel carnalmente. Para se tornar filho de Abraão espiritualmente, não é que você foi nascido pelo teu pai ou tua mãe, vai falar que não eu sou filho de... Não, tem que aceitar o verdadeiro descendência de Abraão. Quem? É Cristo Jesus. É Cristo Jesus. Quando você o aceita, você se torna normalmente filho de Deus, porque Deus não tem mulher para nascer. Deus não tem mulher. Filho significa descendência, posteridade de Deus. Quer dizer, Deus mesmo. É Deus que desceu na terra. Porque Deus cumpriu a promessa que ele deu no Moisés. Ele diz: ouvia o sofrimento do povo, do meu povo de Israel, em Egito. É por isso, descei. Estou a descer para ajudar esse povo. No tempo de Israel, será que Deus desceu? Não, foi o Moisés que foi libertar o povo de Israel. Deus não desceu, mas no nosso tempo, Deus desceu. Através de quem? De Jesus Cristo, porque a Bíblia diz: Deus estava dentro dele. Deus está dentro de Jesus para reconciliar. Do Nzambe azana kati ya Yesu Kristo po ayokanisa mokili do mokili biso elongo na ye. Quer dizer, o mundo tinha conflito com Deus. Deus não tinha entendimento com o mundo. Agora, para reconciliar o mundo, Deus mandou Jesus. E esse Jesus é Deus próprio, porque Deus está dentro dele. Bien-aimé dans le Seigneur, tu comprends ma cambo, tu kozala batu sengo. Yango Yesu alobi, oh nyonso eza cher. Ayebisi nani, docteur, soki docteur de la loi, bien-aimé, docteur de la loi, ya Israël, ao comprendre te makamba molimo, ao comprendre te ke kozala mwana na Abraham, oya kokota lola, oya kokende terre promise te. Mais oya kokota lola, il faut bongo la mutema oyamba Yesu Kristo ondima ye. Yazo ye bango te, bango babwakaki ye. Ondima te ke babwakaki ye, va nous lire un versículo para você entender. João capítulo 1, versículo 12. Versículo 12. Balobi boye? Não, 10, vamos começar versículo 10. Jean chapitre 1, verset 10, Tina 13. Balobi boye. Elle était dans le monde et le monde a été fait par elle. Et le monde ne l'a point connu. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair. Vous voyez? Ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu seul. Awa balobi, à louge
chegou no mundo, mas o mundo foi feito pela essa luz, mas o mundo não conhecia essa luz. Essa luz é Jesus Cristo. Balobi na batu nyonso bayambie. E babandi ke balobi, Yesu aye pa bandeko na ye, bandeko na ye baboye. Quer dizer, Cristo chegou quando ele chegou, os seus próprios irmãos lhe rejeitou. Babu aqui é. E balobi que aqueles que o receberam, aqueles que creem nele, ele deu o poder de se tornar filho de Deus, que não é nascido segundo a carne, segundo a vontade do homem, nem segundo a vontade do sangue. Você compreende? C'est-à-dire, essa é a vontade ya makilate, ya musunite. Essa é a volonté ya te. Mas segundo o Espírito, segundo Deus, porque Deus é Espírito. Na batuni so bayambie, banani bayambie, Église. Porque a maioria parte d'Israël rejeitou Cristo Jesus. Rejeitando Cristo assim, significa nunca vão ser filhos de Deus. Até quando vão lhe receber? Se estamos bino bozoke na Israel, to kendo na baboke na bana ya Abraham, bozoke kende na bana ya Jacob, mena musuni. O Bible lobi, azala modi, mutu oyo agomodi Israel. Apambola ma mutu oyo agopambola Israel. Mais Israel nini? Pourquoi qui na Bible a Israel spirituel, a Israel carnal? Israel carnal é aquele aí que lá na Tel Aviv, onde vocês estão a ir para procurar água, para vir vender aqui em África, para procurar óleo, para procurar areia, para procurar sal, para procurar pedras, burladores. Bien-aimé dans le Seigneur, ou les a escroquerie. Tant bozo salamo, kotala teke mutu moko munena salaki yango non. Ata mutu munena salaki yango. Pour problème ezaki bo olanda bato mineno bazo salamo, o bakendeke Israël bazongi, yo pozo kende. Kende yango ko kende kotala na tourisme. Siko tala loko bazo sala, baboyi Yesu Kristo, mais bisika nyonso Yesu aniata ekomi place na bango ko ganele mbongo. Tango kenda bofuta ka mbongo na tourisme ya bofuta kati. Bango baboyi Yesu mais ba place nyonso, place bakundela ye, place babatisa ye, place abakama, place oyo soki aniata, place nyonso na ba montagne, place banda ko prier na Getsemane. Bozo kende ko visiter, mais avant qu'on ta faut futa droit ba touriste. C'est-à-dire, bango baboyi mutu, mais bazon di mambongo. Ozobunga. Ozobunga. Tango okende Jérusalem, tango okende Israël, parce que la Bible est Israël a hérité territoire moko spécial. C'est-à-dire, ekobengama Israël territoire wana. Na moment wana temple ya Jérusalem ekotongama. Na kati ya temple wana nzamba kovanda. Etango nzamba govanda tokotanga ngo mikolo ezoya. Bible ezoloba mutu nyonso bando kende kuna po adore nzambe. Soki ake kuna te mbule kobeta te na bilanga na ye. Tango nane kokite ya kokende kuna. Parce que nzamba za na kati ya temple te pour le moment. Nzamba za libanda azoluka yo chrétien. Azoluka yo paye obongo la motema na yo. Ondimela Yesu.